Bana ya Congo, bandeko na ngai nyonso bana ya Congo esika bozali napesi bino mbote na ngonga oyo esika bokutani. Tika bakoko na biso bazala na bino. Bomemesano bandeko ndenge tolobaki mikolo euti koleka tomonaki mapinga bakoti na mboka na biso. Natire na bango eyebani te, mais eyebani malamu ke Kabila nde akotisi bango mpona kose maintenir na pouvoir nyonso wana mpona koboma peuple congolais. Yango bandeko nalobi na biso peuple congolais boye. Na mokili malamu o vivre lokola nkoi, lokola lion, ata mpona mokolo moko. Mais o vivre lokola lion, lokola nkoi. Ke o vivre 100 ans lokola meme, eza pasi. Na préféré na vivre lokola nkoi, ata mokolo moko pamba na mokili apesaki nga ata mibale, mais na vivre yango lokola lion, lokola nkoi. Ke na vivre lokola meme pendant bambula ebele. Tomoni ba aventure depuis bandaki makambo ya élection, makambo ebele boye baza ko reporter yango babiloko ebele ebele. Mais nene loba boye. Surtout mpona bapinga na bana mboka oyo bazali averti. Toti komona bampinga ya mboka bapaya bakoti na mboka na biso na bibende na maboko elingi kolobaki mampinga donc bamilitaire bakoti na baarme na maboko. Mission nango eyebani te, mais toyebi mission na bango eza nini mpona ya kosoutenir Kabila mpona kotia désordre mpo balingi kolonga na maponami te, balingi kolonga na pouvoir te. Mais bandeko tozali ebele. Yango na kosengaki bandeko bomitya na elikia na makambo eza koleka teke oyo élection oyo boye non. Bato wana baza na posa ya kobimisa moto te, ata gagné te, bakobimisa ye te, bakobimisa moto na choix oyo bango balingi. Yango ifo tomilengele mpona kobenga na bango. Eza question ya kozela teke tozela nanu moto bonda kobima, favori na biso nda kobima, eyebona bonda kobima te. Baza bayini ya mboka, baza baloki, baza na manduki, bayebi kaka koboma, kose maintenir na force na pouvoir. Ti koloba lesiso baza koloba wana, ezala oyo toyoki boye, oyo boye aleki, oyo boye aleki, bandeko ezali kaka pamba, po boyebaki lesisi bakoprovoke lisusu biso, kaka bato bozomona wana. Annonce na bango kozala provocation, oyo kopesa pasi na mitema. Kwaki bazotriche, kwaki bakozwa pe eloko te, mais bakosala yango mpo bango balingi nde ezala bongo, mpo baza na manduki, baza na nyonso, baza na mbongo bayibi ya leta ya peuple. Yango na kolanse mbela na bana mboka nyonso, ekolo nyonso, mampinga na nyonso baza averti, tomilengele. A partir ya lelo, ti tokoma le 6, il faut komilengele kozwa ba dispositif mpona koluka moyen ya kobenga na bango. Ba annoncer mabe, ba annoncer malamu, mais il faut bango balongwa na pouvoir. Il faut tobenga na bango, tozali ebele bazali moke. Toza kosenga na bana mboka bazali éveillé, oyo bazali averti na kati ya mampinga, na kati ya bakoloba na kati ya administration mobimba ya mboka. Komilengela kaka mpona kofutre bango dehors. Donc boyoka eloko moko te, bosatendre na annonce ya malamu te. Mobule kobima. Annonce ekozala ya mabe, ekozala provocation. Po ezali nature na bango. Ezali pe volonté na bango mpona koboya kimia ekota na mboka. Yango nasengi na bana mboka. Surtout biso ba militaire. Oyo tozali libanda, na oyo bazali na kati ya mboka. Totika mboka wana ekende boye te. Tomilengela ata ba groupe moke toyeba nini tokoki kosala mpona kobenga na bango d'ici le 6, tobenga na bato wana. Na kosenga na ba peuple nyonso ya etandi mobimba ya Congo. A partir ya lelo totiba le 6. Na oyo baza na mampinga, ba patriote. Na oyo baza na mampinga te, na ba population mobimba. Il faut kokanga nakolo ba bureau nyonso administratif ya oyo ezali na baboka etandi mobimba ya Congo. Kokanga yango, tozwa yango, biso ba peuple, tokotala nsima. Ba bureau communal, bokende mosika te, ke tokende kaka epai ya boye na palais de la nation, bona boye te. Institution ezali mboka mobimba, république mobimba. Ba bureau nyonso esangi ya l'État, parce baza wana bazali bazosala yango illégalement.
mandat na bango c'est sila moto atie bango wana atie bango na makasi mandat na bango c'est sila basalelaka mpe l'état mosala te peuple mosala te basala mosala ya koyiba peuple na ya kogarder pouvoir na bango na yango d'ici le 6 il faut komilengela déjà koluka moyen ya assaut komonte assaut na babiro nyonso communal babiro communaux nyonso tout netani monga ya Congo to récupérer ba institution na biso na maboko na biso population bongo tokotala nsima naza kosenga ngo na militaire averti oyo baza na kati ya susi baza na Congo na kati ya mitema na bango administration ya l'état nyonso tout ezala siége etali mobimba ya Congo tomikabola biteni bato baza na région boye bozwa administration wana bogere yango bao baza boye bozwa yango bogere bobengana bato na bango wana ya l'état en attendant tokende na makambo ya sika tobengana pouvoir oyo comme ça tokoyokana biso na biso bana mboka donc solution yango wana il faut pas s'attendre na oh non tozala na le résultat te ekozalaka na désordre ekozala toujours na volonté na bango ekozala na volonté ya peuple ndenge auti kosexprime te non ekozalaka na volonté na bango ya moyibi ya motema mabe bon tozonga na makambo ya mampinga bamilitaire wana bakoti baye na bibundeli toyoki ke bamosusu bazalaki na kitona alongolo baki na kitona bake na este mais oyo baka mingi na kitona nyonso ezalaki majorité ezalaki barwandais tuti oyo bazalaki na baplace ebele ezalaki barwandais alongoli bango atindi bango na côté ya este selon information toza nango azwi bango ya mike bazalaki na este bajeune bazozwa formation aye na bango na Kinshasa mpo bazala bien mate bayebele oyo bakosala te epuis azwi na baforce na ye mosusu spécial oyo ya barwandais batie wana bandeko bato wana babangaka mpe liwa ye moko Kabila abangaka liwa soki abangaka liwa te akozala na bagarde du corps te bakengelaki butu moi esika alalaka te so bakengelaka c'est parce que abangaka liwa bato nyonso omonaka wana baministre banani babangaka mpe liwa mpona mabe oyo baza kosala na population bazobanga liwa yango bakengela bango na bapolitien na manduki okoyo babangaka mpe liwa il faut koyokisa bango mpe solo ya liwa sikoyo donc kosome bango koluka moyen ya kobengana bango kosukuma bango bakende na bango totika sultan te ekoma lokola momesano kaka ke eleki boye basali boye evandi ti tokosala 100 ans kaka bango to peuple aza kobe lokola meme maponami esalami lelo eza baventure yango na kofélicite bahomme politique baopposant nyonso tout quelque soit badivergence na bango option bazoki ya kokende élection avec ou sans machine parce que bato soki osala analyse omonaki avant déclaration bazalaki na eloko moko te bapreparaki élection te bapreparaki kaka moyibi bapreparaki koyiba plan na bango mais plan na bango ekomi bafoue ntango baopposant bandimi kena tokende avec ou sans machine tokei tala sikoyo bakomi kopotana koluka moyen ya koluka babiro ya lokuta toza na information ebele bamachine eza nango te bamachine babiloko wana mike eza makambo ya lokuta apart oyo baprépare mpona koyiba nango na bandako na bango mais oyo le reste bapanzi wana bayopanzi yango ntango basali report ya élection bapanzi yango partout mpona kopesa neti ke élection ekozala baza na eloko te bazali mpe na eloko te donc baza contre mi sikoyo bakoluka nini désordre ekota baprofite na manduki mais na désordre ekokota wana il faut ezala na avantage na peuple congolais na bamilitaire averti il faut mettre kobute bango dehors lokola Congo mboka eza monene mbela ekoma na bapipai biso na coin nyonso tout d'ici les 6 bato wana tobanda na bango babiloko ya kolakisa bango mpe ke kotya bango sommation na basodo bayaki wana bayeba ke ekozalaka toujours ndenge ezalaka mikolo nyonso te surtout na kolanse mbele ya bamapinga oyo toya libanda bandeko tolobi mingi tokonscientize bandeko na biso mingi tolukana na biso toyokana na biso moko tout ça en matière na motu toyebi banotion ya guerre conventionnelle guerre non conventionnelle guerrier urbain guerrier paysanne towana banotion ebele oyo toyekola wana eza na motu mais ekopola kaka boye tovandi kaka koloba tolobaka bandeko toyokana nano esika tozali awa na diaspora tout ça ata quelque chose bate bao bazali kuna misusu baza na volonté ya kosala likambo tosololaka mais il faut koluka eloko moko baza kozela eloko moko ekopousse bango po ya koluka moyen ya komotive eloko wana
bato baye wana ba militaire bakoti na ba arme bayebi mboka wana te à part bainfiltre bayaka kala na ntango ya RCD Goma baza wana mpe baye bakota na babandundu partout bavanda lokola bacivile mais baza kozela au moment portin mpo basala bamission oyo tunikomi nango sikoyo. tovanda na poto awa bandeko tozongana na mwa jeunesse mwa histoire moko elekaka ntango bitumba yaki na Yougoslavie ntango bakosovar bazoluka indépendance na bango toyaki na bami bakosovar bamilitaire kosovar na bamisusu bazali na mwa bacivile tovandaki na bango na diaspora mais ntango bayaki komona ke bapesi bango appui moko boye na communauté internationale bazalaki te communauté internationale tindela bango basoda baya kolongola Milosevic oyo basenga indépendance na bango ya ucheka non tovanda na bango na bacivile na baex militaire bazongaka na Kosovo bazolaka biso ke tozongi na Kosovo toyoka indépendance na biso bakitaka bango bakitaka pour intérêt ya mabele na bango mpe lelo bazwa indépendance na bango lelo tomoni basine mingi ya bato batiaki ye toyoki bapotani mpona bacontrat na bango babiloko nango basinyaki ya mabe mais nzambe aza bolole te mpe natire eza na mystère nango bapotani entre bango alors bato wana baza na appui moko te baza wana baza suna eloko te et c'est à nous maintenant ya komotive départ na bango biso peuple congolais diaspora oyo baza na biso na diaspora na oyo baza na kati ya mboka ntango ya libération esi ekoki tozozela mutu tozela totala nano tozela te toréagir tobenga na bango baya déjà pie moko dehors ndenge baza wana moko nde etikali na kati yango wana moko wana etikali il faut kokata yango eza lokola moto asi anyati mine antipersonnel soki alongoli lokolo ekati ye lokolo soki moye mpe alongwa wana eza te il faut kodemine mine wana apres bokangi ye bolongoli ye ekosote lisusu te alors yango tozosela bango baza sikoyo ndenge wana faut komona kolongola mine wana nyonso wana tokanga bango basinga moye babouge so eza te moye bakende mpe eza te baza kaka wana bavandeli mine donc soki alongoli lokolo esote yango naza kosenga na bana mboka toloba mingi toluka baposition mingi mais toujours en vain et puis nabendi baleader politique matoi soki olingi kotravaille mpona baambition na bino politique botika kodiabolize peuple kotia division na peuple na batribalisme ezali mabe eza na avantage ya monguna nakopesa ndakisa na makambo emalekaki na 97 mpona monguna aprofitaki division ezalaki na armée il y avait des infiltrés na kati ya armée les tutsi tozalaki na bango bazalaki na kati ya armée wana oyo bazalaki lokola babengi babanyamulenge bacongolais mais bazalaki na mission oyo bazalaki na kati ya armée bazalaki na niveau nyonso na garde civile na force terrestre na force aérienne bazalaki bakota na bango depuis kala donc comme bazalaki lokola bacongolais mais ils travaillaient en connivence na réseau na bango ya batuti ntango baya komona ke division ekoti division tribalisme ekotaki na kati ya armée et puis division ekotaki na armée à part tribalisme division ekotaki donc unité na unité ezalaki na mokonzi nango oyo baza kobéir alors unité de lutte oyo ezalaki censé mpona kodéfendre mboka ezalaki délaissé 31e brigade na 41e na 21e brigade ezalaki délaissé bazalaki susu na encadrement te supervision na bango ezalaki susu te bakomi mosusu bazolongwa bake na unité boye oyo ya mérité te ake boye or spécialité eza des armes azokende kota na gendarmerie mpona nini misère na division ya armée voilà esika nyonso bainformation ezokende mpa monguna ezokende bon le bamonaki ntango ekoki sikoyo tala eloko basalaki baye kobandela biso na mboka eza mpona bozoba na biso moko toyebi kosegere te toza na sentiment ya tribalisme mais bomekana koyebisanga ntango bakotaki armée nyonso wana ya burundi rwanda uganda na bamercenaire bango baérythréen ntango bakotaki boyebisa ngai balongolaki ekolo nini batiki ekolo nini oyo bango bazali koboma to bazali koboma kaka congolais boyebisa ngai région nini baépargnaki babino oyo baza ya biso
baonde ba maki na biso to kolengela albino kuna ekolo wana ne to bo mabino nyoso siko to bo mabino nyoso tu donc wana mususu batika donc na bité congolais ko yebisanga ki no bazwaki ba oyo batiki ba oyo ba bomba oyo batiki ba oyo congolais ko yebisanga ki basala ki yango donc na aboni ki basala ki yango alobela ngai bato bayaki pona koboma kaka congolais pona ba intérêt ya Congo. Alors lelo tomoni pe makambo yango lisusu mongona koprofite na eloko wana mpona nini bino balider mosusu politique baambition politique eza ya bino me bino moko bozwa yango ya kokotisa tribalisme mais eza pasi mpo monguna koprofite na ye yango tozomona sikoyo me bona na malamu na 97 avant entrée ya FDL général Eluki azalaki chef état major mais bolanda soki nayebi te so archive ezali ntango kaka barwandais bakotaka apesaka non ce sont des rwandais il faut peuple nyonso asimba manduki et peuple atelema tokende kobengana barwandais balingi bazwa bongo donc moni peuple azalaki likolo étudiant école région donc nakoloba congo mobimba etelemaki likambo barwandais balingi bazwa mboka mais ntango baye komona ke non tolongola bato baza en tête sima barwandais baye kozwa Laurent Désiré Kabila obola porte parole bagande kisase baprésente bango liboso ale peuple congolais bia non bazoya nde sikoyo wana aza mwana mboka Kabila kaka basali ndenge basalaka na média internationaux mpona so balingi basala likambo nde bapesaka bamessage Kabila porte parole mpo aza na connivence na Rwanda na FDL. Alors il alisaki peuple abino oyo azoya na aza mwana mboka eza so barwandais te mais nzo bande ezalaki baplan basala c'est tout à fait oyo tozomona lelo balider politique oleboya na idéologie politique mingi ekoti na makambo ya tribalisme mpo ozwa bavoi ya tribal donc odivise bato bakabwana élection soki ekozala mpe eza nango ya makambo ya lokuta mpona nini kaka monopole ya tribi eza na ntina moko te mpo ekochange nango mpe kaka bana nango banakala biloko wana mbongo wana ezalaka kaka yango wana na maître bino ngarke botika mpo na bino bokozala ta mosusu oleki pembeni na bakalomni botie bato babeti mpe bale na moto okufi na yo mpe otiki pouvoir yango kua botika babiloko bozosala wana ya tribalisme kua eza na ntina te mpo na intérêt ya peuple congolais na intérêt ya Congo biloko ozopointe kaka kende okóma na bokonzi mpo okóma moto ya mbongo mais intérêt général bokosala bokobunda mpo na intérêt général quand na badivision soko otikali mpe ndambo ebandaka baguerre ti donc botika biloko na bino wana soko ozobunda mpo na politique ke idéologie politique oyo eza bien pour na peuple azala bien pour l'intérêt général ça va bobunda na bino eza mosala na bino bapoliticien mais botika kokotisa makambo ya tribalisme mpo tribi moko akozala likolo ya moninga aza na ye te verset biblique moko mpe eloba te na kati ya bible oyo nzambe alobaki na tie verset biblique oyo napesi point moko géographique napesi yango nkombo Congo ube Zaïre nazwi bana mboka wana natie bango na mboka wana nasali batribu ebele natie wana alors na batribu wana naponi batribu mosusu oyo ekoki kozala na bokonzi na mboka wana te eza te na verset biblique eza te donc botika biloko ya batribalisme mpo ekobota kaka bahaine ata oyo azwi pouvoir soki kaka tribalisme ezocontinue bakoutilize mpe bamosusu batikali wana bakoutilize bango na baarme na makambo ebele ebele bakocrée susu kaka bitumba kaka mpo bango baza opprimé donc yango nde banocontinue tozala na vite na mboka wana mpo so lelo mbulu badiabolize bakongo ke bakongo baza bato mabe alors bato wana boye na boye mpo na biso ifo tozwa pouvoir alors bakongo baza bato mabe bangala baza bato mabe boye na boye donc ntango sikoyo azwi pouvoir boyebake bangala na bakongo bakosala coalition bino biso toza opprimé mpo na tribu wana esali boye soki mongala azwi pouvoir ayebisi bato ke non baluba baza bato mabe il faut koyina baluba bazwa pouvoir ate biso batozwa pouvoir boyebaki baluba mpe baza mpe bato bakosala mpe likambo kaka mpo bango mpe bakolinga te ke bango mpe bazala opprimé bangala mpe bosali bangala ndenge wana bangala mpe bakolinga te bazala opprimé yango wana moni bautilisaka kaka toujours na bapaya eloko wana ebanda na ntango ya babelge yo ozwi pouvoir oyini baoyo me bao wana mpe yebaki baoya koutilize bango mpo bango mpe bato bazwa pouvoir donc ebandaka kaka mobulu na mboka
Donc, vous avez un politique, un diplôme, mais vous avez un sucre na soya zolo. Vous avez la sagesse de mon côté, vous pouvez se gérer. Mais ce qu'on a tribalisme, tout le monde a tribalisme, tu vois, il faut que nini na mboka. Kaka malheur, malheur na malheur. Kaka ba malheur. Les loso boyini école moko. École ale ba okende, ba majorité, ba vani. Ba ozape te ko ba toujours opprimé. Ti mopaya oya koprofite mopaya aye koprofite na sesa kote na bino mpe banda rébellion na bino mpo tokwesa nino donc mboka ewazaka na désordre oyini mobowa oyini boye olobi etribi kaka mpo na ngai non congo soki yo olingi osala tribalisme kende na mboka na yo moko na région na yo vanda kuna créer pays na yo na mboka na yo c'est tout oyo aza makasi kogere congo mobimba te ke oyo oza président ogere congo mobimba mpo oyo oza tribaliste non olingi mpo okonzaki tribalisme zwa kaka kende na région na yo oza régionaliste alors kende na région na yo zwa région na yo komisa yango république bovanda kuna na région na bino bosala oyo ya bino république soit république ya Kasai, république ya Bandundu, république ya Gemena, république ya Bazai, bosala na bino mais ko ngate ko zala mokonzi polo okei pona tribu na yo bongo gérer Congo mobimba te. Sur une idéologie nationaliste. Alors vous en soutien ya peuple congolais nyonso ko gérer Congo mobimba. Mais sur un esprit à tribalisme, ya séparatisme qui est au Kabola. Donc aux yeux ça la c'est quoi différence, ça la nini ça la moi discrimination moko boy. Oh non pour bata bande ko ya région nanga, ou ya village nanga, kende na région na yo yo moko vanda kuna sala région na yo, bongisa mboka na yo région na yo. Comment république et président ya quatre région na yo. Mais vous la président de la république était. Vous allez colonie, soit un tribalisme. Quel est le tribalisme? Quel est la région na yo? Quel est la république na yo? Ko gérer ba tunyo sauter. Quel est ko gérer la république na yo? Pour être tribaliste. To boité. Et là biloko moko naturel, ba fait moko naturel. Avant tout yo moko mutu, il faut milinga yo moko. Yami balé, on a famille na yo biologique. Il faut linga yango. Après, tout le monde a bien la famille, la carte de famille biologique, bah tu vas faire kabona ba bundaka pe. Mais bazonga naka. Après famille na yo, après famille biologique, on linga tribu na yo. Clan na yo, tribu na yo, on linga yango. On boya yango te ba biloko moko naturel avant. Tant on linga tribu na yo. Na coin géographique parce que tribu na yo ezali. So ba sali que na coin géographique eza ba tribu belé mais eza région moko. On linga région na la. On boya yango te. Tant on linga région na yo. Tout au niveau de la nation. Tant tu te sens que non, na kati ya nation na tu as région belé, de mettre ça les groupes moko to za nation moko ou abeni Congo. Alors il faut que la nation wana, lorsque peuple nyonso ya nation na ko la peuple ko la ndeko na yo. C'est clair. Mais quand tu as la tête on na nationaliste mais vous avez tendance à ya tribu na yo, tendance à ya région na yo, les bango ba monde ba za ba pour yo du pouvoir, le bango il faut pas vivre bien pour bango ba za ba té. To lingi lo ngana. Pour la nengwana bato ando bomana na mboka wana pe mboka ne bomana moto. Linga mutu pona idéologie na politique. Pona bolama nya sala pona mboka. Ko linga mutu pona tribu na yo te. Eza buzoba. Nyoso pona nini bato bazangi religion d'état. Religion d'état ezati. Ndenge sangisa obula musulman lelo ceux qui sénégalais qui même na mboka moko pays moko islamique. Tant que il se sent on se retrouve dans la frère na parce que dans la religion moko basangisi. Doctrine moko. À part ba tribu, à part bani. Mais attaquer wapi na Inde, attaquer wapi. Tant que lui que naza musulman, naza boye. Donc au moins ba yambi la frère. Tribalisme écoute ezalaka. Mais biso siko na Congo, eza mawa. Religion d'état ezate. Oya jim kimaikari na kati. Oya komine Bouddha. Oya komine suki nani yango. Oya komine muta wa monde moko boye.
ya homosexualité, ba secte wana ba biloko wana mabe. Donc toza perdu nous les Congolais, toza perdu, toi na repère te. Repère exact. Ya tozo inana. Oza catholique. Oza na koma na Buddha. Ah, ngala za na soki mutu nzambe ni nango wana. Ngala za na ngai catholique, ngala za kimbaniste, ngala za musulman. Donc ce que toza wana moi boyokana bien exact. Religion était exact. Toza na passe. Yango il faut profiter ce qu'on a makambo yake nation na biso wana to linga na biso o nyuso abengi congolais to linga na biso so chaka tendance wana yeba ke ba msuba ko tikala wana eko simba te mabiloko to na komona wana Tchad to sa secours na Tchad to pa tendance ezaki belé à Félix Malum Colonel Kamuge Asila Mate bazaki mo ebele mutu mutazu tribune ba sa mo ba rebellion na bango wana ba Idriss Déby oyo bayaka na kotakoli biso bato forma na forma iti tanga uti ba France wana ba ye aroke ba France wana bayaka na promotion bayaka na kotakoli to forma ka bango ayeba ite ka comme président mais tanga sukoyo Tchad panzanaki Bukuni Wedei na nord non ici après na nord côté à Béchekuna à celle de rébellion après avoir kobenga na Kadhafi Bukuni Wedei na soutien Kadhafi azana kati ya ye pas à nord mais na kati ya N'Djamena Colonel Kamuge na sud côté ya frontière ya Centrafrique na ya rébellion kuna Félix Malum azana côté nord est kuna côté ya Majer kuna donc mboka ezalaki indépendante ezalaki ya kokabwana mpona nini tendance tribale ntango so kotaki eloko wana esengaki nini mondele akosala yango mpona mpo ye aya toujours koya koyede biso tokendaki na code ya force interafricaine avant tout totyaki mpe biso tozalaki biso contingent banigérien basénégalais na balbitre baalgérien bakenya bazali balbitre na baalgérien alors biso tokenda combattre côté ya nord komandaka ati kunjuru majer jeda babiloko nyonso tokenda ti tokenda combattre kuna basénégalais bakendaki na mundu côté ya sud côté bakenda kosisa ngulu kuna biso tokendaki kosisa ngulu côté ya nord kuna mpe tosisaki yango et par après bokoni comme asantetaki nde kabila aza kosantete na makambo ya soki ya oni banini bayebisaki biso sikoyo ke tocombattre so isi na vrai te totika bango babetana tofongolaki nzela na ati kota ya Bécheko tofongolaka nzela totiki nzela tomo armée mbala ebetana tomona nde bokoni asambwa na armée na ye alaki na armée nationale tomona ndenge asambwa akimi akati rivière Chari akoti Cameroun na ndenge akenda soki na Libye kuna akimaki isi na droit du pouvoir mais ntango politique ekota ba français isi na vrai azoréclame pétrole ya uzu ya banda uzu bafrançais baye kotia susu non ye te bona botina nde baye kobenga na ye akimi mais c'était un vrai nationaliste oyo abundelaka mboka na ye kota nord oyo tobotelaka na ye mabele tobotelaka nde Kadhafi mabele kuna kota nord ya uzu village kuna kote nyonso ekomaki ya Libye mais abundelaka mboka na ye mais baye kopakole manteka na mindele ke non c'est un grand tribal et grand criminel bona bo non asalaki mikote abundaka mpona mboka na ye toza batémoin oculaire abundelaka territoire na ye soki ye te nde Tchad côté nord kuna etikala nango ya Libye mais ye moto abundaka na banani na ye baguerreros na ye biso toyei koapuye bango mpe tobenganaka mpe Kadhafi voilà toujours eza mpona division wana mais lelo Idriss Déby aye koma président mpo balobaka donc histoire eza témoin monde eloko atribune na réhabilitation aye kosala yango bazongani na baye kozwa formation na Congo na banani basali sikoyo armée bango baza sikoyo na Tchad wana mais mwa babiloko ya mike ya tribali ezalaka nango kaka mais quand même base soude lisusu bazongi division eza susu te même Mobutu asalaka ngo après indépendance na 60 quoique azali appuyé na mindele bani mais officiellement eza ye atongaki susu Congo totongani tokomi moto moko ntango aza kobaki tata bo mama bo ezali mpona aza dictateur te ayebaki babiloko oyo Congo bakopanza yango un jour bawelaka Congo oyo na
baprédateur tout bapembeni wana yango aza kosenga ke bozala toujours na unité bozala soudé boyinana te soki kote oyo batongi ndeko no balingi baboma ye obiki aza congolais sauve yango tokosenga soki mpo na ngai soki nabaki bato bazwa na tribalisme na Congo sont pas des congolais bahomme politique tant que homme politique ozwa na tribalisme na Congo tu n'es pas patriote donc oza na yo moto oye na profit moko ya mabe mpona intérêt na yo oza na souci ya peuple wana te donc oza na souci ya place yo outa soki wapi mpona consciemment mpenza naza congolais nabotami na libenge nabotami na businga nabotami na karawa nabotami na yakoma nabotami na kasai nabotami na aru na buta bakoko nanga bauta wana nabotami wana nabotami na matadi nabotami na kisantu nabotami wapi na lwila nabotami wana sonabata donc soko botama wana ke bakoko bauta wana mais comment kozala na esprit ya tribalisme po depuis 60 mobuta asilisaka yango mais comment lelo ozala na influence ya tribalisme c'est rocambolex eza fou donc oza congolais te donc oye kokotela kwa congolais ozopelisa sikoyo ke division ethnique ezala mpo yo lokola oza infiltré ozala mwa couverture moko boye c'est ça nakoloba yango parce que un vrai congolais lelo asala tribalisme na Congo na makambo nyonso tomoni oyo eza mpenza mawa ntango azoboma na Beni on tue les Congolais et puis makambo ezaka na Beni wana tokota na cadre spirituel Kabila ntango azwi pouvoir na ye na 2000 pouvoir batiaki na mindele ta banome il fallait recourir na même système oyo Mobutu apesaki pouvoir tant que mwana mboka na bachef coutumier il fallait recourir aye okuta na bachef coutumier aye okuta na bato moko ba faible Mobutu atravaille na pouvoir ya bato bandulu ya bapende kizenga apesaki ye yango pouvoir ancestral existaki ezali koexiste na mboka wana bapesaki ye yango kizenga apesi yango asali nango 10 ans sikoyo aye komeka moni kota bandande kuna pouvoir ancestral eza makasi kuna trouble ezomona azobomisa bato kuna baboyaki kopesa yango yango azoboma ti lelo ameki kuna baboyi kopesa yango bachef coutumier omona monaka eza ya likolo fabriqué mais bavrai mpenza bato bavandi doctrine wana bavandeli yango bapesa ye pouvoir wana te bandande bapesa ye pouvoir te jamais pouvoir ancestral kuna ezaka makasi bapesa yango te ndo omoni tiweri ezoleka kuna eza vengeance na kanda o Kabila azoboma kuna azoboma eza mpona biloko wana ake na kananga pouvoir ancestral ezali kuna makasi bameki esimbi te yango mona asali batiweri kuna soki akoconquérir babiloko nyonso wana susu etikali donc alingi bana kosala toujours ndenge wana 10 ans 15 ans 20 ans bapouvoir bakoko na biso batekelaka ye aprofitaka nango mpo aza na makila moko te na Congo donc il fallait profitaka na babiloko wana bopesanga sikoyo yango moni mbala oyo aza na place atie motu te marke bafabrike mwa bachef coutumier moko bona bakananga wana na babeni wana na babutembo bacreye balobi ke non tosali boye non eza ya lokuta yango mona aza aéchoué donc ake kozala baindien baindien auti mosika kuna aya mpo apesa pouvoir ovanda yango na Congo eza ya courte durée azwi bamélange ya bamarabu ebele batanzanien banani oyo ovanda pouvoir na mabele ya bato non yango mena échoué ndenge baza wana baso na pouvoir te yango sikoyo biso nde bacongolais tosekoye bango sikoyo bien eya lokola mati likolo ya nzete ya mangolo ozoningisa sikoyo bamanga tu wana ezokweya il faut tosala pouvoir sikoyo eza wana ndenge wana biloko ya baélection ok mokili emoni moyibi na bango mafia na bango bamoni bango polele kimoyibi na bango tu emonani polele oyo ya moyibi oyo keno baza baaventurier baza bamiyibi emonani mais sikoyo c'est pas tous ya susu bacommunauté internationale na bino wana baya koloba na biso keno babenga na biso bango te biso moko sikoyo tozwa en charge tobenga na bango basoda wana baza eloko te
Tout ça, il va discours rebelle, mais tout s'organiser. Surtout s'organiser vraiment. Est-ce que l'armée va se trouver à 5, 10 000, à 20 000. So pena peuple abimi nde bobima bokendo ya ba politique wana ba opposant wana. Tobi pena masse wana. Na kati wana sikoyo biso pe bato mayele mingi wana bakabaka bende to s'infiltrer na kati wana. Est-ce que tokolonga kobenga na bato te? Nde bona ba opposant na bino ne ba yaka nde bozaka nde bobimaka wana pona sentiment ba opposant na bino. Mais sikoyo so na sentiment ko libérer Congo en masse. Nde bobimaka wana. Na biso bato système to na kati ya ba troupe wana. Est-ce que tout le monde a la carte à tout le monde étranger va monter? On ne va pas réussir à nettoyer. Alors, volonté. Il faut sauver le Congo. Il faut sauver le Congo. Il faut sauver Mboga Nabiso. Ah, on a pouvoir. Le pouvoir depuis 2016. C'est si là. Ameki Mekia que nous avons pouvoir, on n'est pas. Il y en a un peu ça yango, comme on a sa propre ça yango. Non, et si bagite. Il y a un moment, il peut si bagite. Pas bon, pouvoir un peu tirer dans les vides, mais bah, aussi qu'on va corrompre, nous comme quelqu'un, bah, on t'a pouvoir là-bas, na wana ne pas taquer na ngale. Bah, mission, il y a au moins moi, et ça, ils vont les quitter. Mais bah, militaire, bah, il y a dans le sud-africain. Bah, si là, wana. Tu vois, on est en militaire. Pourquoi ça peut prêter, oh, non, sur le militaire, bah, il y a quand même Rwanda, bah, si là, wana. Bah, sud-africain, bah, si là, wana. Bah, Tanzanie, bah, si là, wana. Si vous avez convaincre, c'est comment tout le monde a cessé, vous avez un plan de pouvoir ancestral, pour pouvoir appeler dans les Kananga, jeune à Kananga, allez. Vous avez neutralisé ce qu'on Kananga. Vous avez dans le militaire, Nabino, vous avez sur le Bakat, sur le Wap, vous avez la Gédéon, vous avez un mystique, vous avez un mais ici, vous avez un vous avez un secret belé, vous bomba. Chaleur, vous avez un secret belé, vous bomba. Alors, il faut s'organiser. Il y a un peuple congolais. Moutakolbet minombela azalité. Kibo bima, bosala bo. Binomoko bo vivre yango. Canaille sur canaille pendant des années. Donc, moutumoko peut la minombela azalité. Mbele utana kati na binomoko. Vous s'organiser à partir de lelo, titre comme les 6. Na ba quartier kakawana organisation ya bato mitema makasi. Boyokani bouche à l'oreille. Kokeno kanga, si vous avez un lemba, vous avez un lemba. Et ça, là, spontanément. Et là, on va bomba égalité. Pour moi, il faut se communiquer, boyer, et secrètement, il faut ouvertement, parce que bomba, ça, là, qui me livre vraiment pour les. Ou à ma tête, vous avez une ma tête, l'administration commune, bobo maté, bobo bébisate, bo saisir, yango, non, ça, les signes. Donc, bah, j'ai une histoire communale, vous avez mis banda pour pouvoir laisser signer. Chadari arrose à la présidente, puis à Rojapete, Marie Baoui Banabam. Donc, il y a qui s'est Bokani maison communale, Bobisi va gendarme, il va bande de Nabiso, so mekinde to tumbama. Bova nanye ezali peuple ne mo kontina mboka oyo. Donc to pouvoir na likolo esila. Na ba commune nyonso tout. Bo vandeli yango. Ba bete ne pe masasité pour bozala ba armité. Ba gaz on est betama. C'est ça au moyen de faire partir Congo est amoureux. Moi tout ça là spontanément exacté. Boza kuna na Bukavu kuna na Kadutu kuna commune ya nini kuna ya Bagira tukini bokangi yango boyebisi ya administrateur bosala Cécilie doze la pouvoir la sika oya bato yo ese longwe boche ba mutu men bobo mate bosaka jeté bosaka parega na ba bureau na nyonso tu ya l'état. Ouais, bah, institution nous sommes oh c'est si là bon ça capare intani mo ma Congo bo ça capare na mo ba bureau nyonso tout avant de proclamer Moïbi na bango Chadal va proclamer un criminel avant de proclamer il faut que ça la yamone moi donc institution nous suis à l'état pour saisir yango tout ba commune nyonso bo ke na note ko to mima wa to ko kuta na place boye poto que ne sika bote et aussi mbata opération de la bonne côté bat na bato kana ba kwena bango kaka na ba place na bango wana place na ndesiko bosala pena révolution yango wana kaka na ba place bozali liwana mais bato siko ya makasi pena bien ko ba bi la makasi ba pena ma notion ya nini ko ba na kati ya masolo
tokokanga parler de la nation, tokokanga parler de la nation. Mais oyo sikoyo yabaki bajeune bato nyonso tu baza bapatriote baza bapatriote moko bazali averti na bacommune kaka bon lukana mino teke toki tosangana limete toki tosangana soki na liboso ya eside soki na nini po tokende boye te kaka na kati ya bacommune kaka badéfensive fo esala na kati ya bacommune kaka maison communale bokangi yango baagent pembeni bosiége yango na Goma ndenge moko na Bukavu ndenge moko na wapi ndenge moko na Kalemi ndenge moko bosiége yango donc koboma te kosakaje te mpo eza biloko na biso ya leta babiro bobebisa te eloko moko te me na bandako ya bato wana koncercle bango soki okoti na ndako na ye mbongo okuta na kati zwa yango biloko nyonso ya ndako wana bozwa yango ezali mbongo ya leta me babiro ya leta wana botika yango boke bosaisir yango bovandi me bato mpena mayele makasi tokoki na parler de la nation soki aza mpe na parler de la nation tokangi kaka kuna soki mpe aza te atikali kaka kota azalaki kuna c'est ça ce qu'il faut faire c'est tout ya teke boya tosangana ebele mpo tokende te ezosimba te ezosimba te komi na mongo afula bokangi yango bovandeli yango bobebisi te bobino mosala esili donc awa ndenge eza wa leta aza susu te tozala pouvoir ya sika na lemba ndenge moko na ngaba ndenge moko na njili ndenge moko avant le 6 ou bien le 5 il faut kosala parce que proclamation baosala ekozala mpona koprovoke peuple eza mpona provoke peuple donc olebo se mito evimba lisusu na bakanda il faut qu'on se prépare déjà avant mopaya moko ta oya kopekisaka non ça va te ezali droit ya peuple aorevalide droit na ye donc il faut kosala yango ndenge wana technique eza yango wana oya mingonoki o boya tosangana tokende parler de la nation te bato na bato kaka na secteur wana kaka koblende yango ti bokokaki na parler de la nation bato moko mpe ya bien bakoti kuna so bakotaki kuna bakangi ye soki aza te bainstitution wana tosaisir bainstitution wana tovandeli yango kuna militaire akoka peuple te ana aza soldat nayebi te détermination ya population oyoka na mawa mpo ozosuma sasi oba nobeta eza na ntina moko te obeta liboso mibale obeta nyonso nonono ayebi yango mpe yango wana ake kozwa bapaya wana bapaya wana eza barwandais eza ndambo baugandais baburundais bamercenaire oyo ajuge wana ajuge bango mpo baza na mawa ya congo te o mpo bamate mwa révolution bakobeta masasi bakoboma mais mbala oyo eosimba mpe te il faut koluka bango stratégie bakobunga nzela bayebi banzela te bakobunga nzela voilà na peti mna sete na likambo wana mais sete mpenza na beti ya makasi na tribalisme bango politique botika kosakana na peuple congolais na babiloko bagene na bino ya tribalisme wana ntango mpe bokomela na pouvoir yango mpe komela na pouvoir jamais koyede mpe peuple yango ata bandeko no bavotaki bango babiki o mpo andeko na biso boyede mpe bango te mina kosotonga bandundu yo lakisa na 1% na bandundu kimbuta lakisa village na bandundu soko tonga ngo ndenge na mosusu aza na premier ministre wana alakisa village ne na Kasai kuna soki abongisi Kasai na coin nini ye na mendo malanga na loja kuna alakisa na place asali abongisi eloko moko ezalaka te ce sont des comédiens alors peuple congolais c'est biso sikoyo nde toluka moto akoya na volonté mpona koyede biso nyonso peuple congolais botika makambo monoko mboka wana ekosimba nango eloko te ata lelo monoko mboka bolobiki monoko mboka bato wana lobi ozwa kaka ndenge wana non tosala déjà 30 ans sur 50 ans ya makambo oyo ya tribalisme nde mboka nebongaka te avec jatoka position wana avant indépendance akreaka biloko wana yango tememi biso ti na 90 désordre tribal olo na moto na niveau na ye intellectuel capacité na ye eloko oyo atangi mpo abongisa nango mboka atonga nango mboka te aza docteur soki ya nini to akende na tribalisme olasalela mboka asali tribalisme oyo aza ne soki wa motu moko boye pamba kaka boye aye mpona ndeko na aza tribal aza wana ale azwi atie wana mpo ezalaka wana mpo oza ndeko ya tribi na nga donc mboka ezokufa ayebi eloko te aza na notion te abatie kaka wana mpo kaka ndeko
alors kende kosala ngo na village na yo mboka bakoko na yo komisa ngo république soki république ya banani soki ya banani yo komisa ngo ya bino ya mokie wana géré yango kuna kozala mpe na frontière te kanga maka na kati kuna mpo soki obimi okota no na région mosusu donc kanga maka kuna sala république na yo osala baéroport et puis sala kaka wana esili et puis soki uti mpe na avion na espace aérienne mpo oleka na région mosusu donc il faut senga permission donc zalaka asalaka nyonso na région na yo mpo boza batribaliste olingi kaka région na yo obi régionaliste voilà koba teke na komi wana mpona bandeko na nga bavote ngai mpe bandeko na nga batie ngai awa siko mpona gérer kongo mobimba te biloko wana osimba su te soki ke mpona bandeko na yo donc yebaki kovanda kaka na mboka bandeko na yo wana salaka makambo nyonso kaka kuna administration moka kaka na mboka bandeko na yo wana région na yo sala ngo kuna tolingi so makambo wana te koza soki oza ekolo nini ozwi pouvoir mpo bandeko na yo balingi no osalaka bandeko na yo kongo mobimba te abengako président ya congo tolingi so biloko wana te malo voilà bandeko na ngai mbela surtout ezali ntango kaka tomoni ke bambolombolo bakoti na bibende na mboka tokotika te bandeko na ngai surtout biso basoldat tokotika te eza pasi biso bato toyebi masasi toyebi makambo ntango nazoloba awa moto nyonso asala mapinga ayebi te ntango moto akoteli na mboka na masasi akokende koyiba akobetani masasi akosala likambo aviole mwasi na arme na ye wana akoviole na ye alingi abonga kobonga na ye et surtout soki aza mopaya aza na susi ya mboka wana te ezaka mpasi bandeko yango ifo tobundela eloko ya bapaya oyo bakoti si ifo kobanda kaka nde nabai ke baleki na mutuka bopopoli mutuka wana ekozala bien donc mibale misatu 2 fois 4 fois ekozala bien totika te bandeko nanga bamapinga eza mboka na biso totika te eza na diaspora eza na kati ya mboka mpo mopaya so asa koti na masasi na mboka surtout ifali boyeba mission akoteli biso okendaka na Tchad tokenda na mission Tchad ayebi ke baye mpo na mission boye c'est bien mpona koyede biso tokendaka na Togo na 86 wana lere mwana Olympio autaka Ghana mpo abenga Yadem tokenda kosauve Yadem mpona mipepe tokola mona baye mpo rebellion yokota mais oyo sikoyo ya biso oyo kabila ke kozela biso soki bato moko boye basanguinaire bayokota na baarme na kati ya Congo bayokotela yango nini mpona ye mpona intere na ye moko donc il faut baarme wana ya mpo yaza kaka wana te bandeko ata bino militaire aosoki oza corrompu naturellement il faut kotala te ata soki oza corrompu meme soki oza assujetti est-ce que boyebisanga kende boza na bino nyonso na kati ya arme wana boza na bafamille te na Congo bafamille na bino biologique na kati ya Congo boza na bango te ke obotami tataleki to na sikoyo hiérarchie ya nini arbre généalogique banda batataleki bakoko banani na mboka wana bandeko nango baza te bafamille na bino mpo bozala na mawa te bozala lokola bameme boma obomi sans ozo réfléchir te boma obomi ozo réfléchir te et puis conscience na okamwaki conscience eza te tala kaka oyo esalamaka na Congo pillage esalamaka wana pillage esalamaka mpo nani un mois ya pamba ya salaire ya 31e brigade ya Kanseta un mois ya pamba ya salaire soldat oyebi droit na ye explication claire ezalaki te ke oyo mbongo bozala lobi esili soldat tomboki eloko etiaka debandante yango wana mais bino 12 mois soki combien de impayé okengela général na ntongo ozwi mwana na ye ozokengela na voiture ya lix okotika na classe oyo ayo mwana na ndako kuna na kankokolo so na kani yango wana po akende classe aza na mbongo ya minerval te mais yo okengelaka général wana mwana na ye ake classe azongi na midi omemi mwasi akompanye mwasi na zandu asombi lo aolia balami mpo na bango yo na ndako no eloko eza te bafutaka yo te mais ozokontinue kozala bolole na ye bandeko boza bato boza banyama boeskizema bandeko na ngai nyama kuta réfléchisaka mwana akwei na libulu mbwa mwana alandi ti akai mwana na mwana asauve ye mais bino bato bahumain armé bolui boza bamilitaire
ba droit na bino bozo revendiquer ya moté ba ke ba jino pe ba Rwandais ba yi en tout cas ils a passé bon malchance qui a ndenge ni na vraiment ils a passé ça passe pour na ba to ba zo besoin militaire ils a passé fourmi à pamba oyo soko oyo na moi secteur na ye na place na asali mwani na akoswa yo pour se défendre fourmi mais yo congolais ba droit na yo nyonso tout ça bafoué ya ba ndeko na yo za bafoué mboka na yo eza à chaque fois eza envahi na l'étranger olati teni osimbi arme olobi ke chef à lobby mawa ils tosenga na bino pouvoir yango esili peuple eza azovandike droit na ye bobima na bino te bopekisa peuple wana bosangana nde na peuple wana mpo eza mpe libiki na libération na bino eza libération na bino militaire congolais bokokoma basi ya basoldat rwandais te bokokoma basi ya basoldat ugandais te baza na valeur te koleka bino tongona makambo ebele na moshaki wana babomini lokwa banyama na nini na connivence ya pouvoir eza en place babomini lokwa banyama na moshaki wana na biskade mo ezanga ntina conscience na notion ya nation ekota bino mpo bokotika bino kaka biskade ti bokoma ba 50 ba 100 kaka bozoba ndenge wana bokovivre kaka lokwa banyama ndenge wana entre temps bango bati na bafamille na bango na bapoto bazolia bazovivre bino bazosouffrir mpo na intere na bango bozalaka meme bato bandeko na ngai bozalaka meme bato vivre ata mokolo moko comme lion ke ovivre 100 ans lokola mouton lokola meme na bobola na bozoba kaka babendaka bendako kaka na singa mais vivre lokola quand même lion atokufi na mais vivre lokola lion ata mikolo mibale pamba c'est ça kozala mobali moto na banda comme na pouvoir ka militaire boni atongi eza te mais ake kotonga na Tanzanie baimmeuble na bamagasin immeuble atongi na Tanzanie wana akotonga baappartement sociaux na Congo baappartement sociaux na Congo wana mpo bato bavivre pourquoi asali yango te atongi par ici par là atongi partout pourquoi asali yango na Congo te ata hôpital ata école bandako baotonga wana mpona commerce kaka donc eza mpo bango na bango bavanda yo kende na Liban ube kende na Inde bosala makambo bozosala communauté libanaise eza wana na indienne makambo bazosala na kati ya mboka wana bino mpe bokende na bomeka kosala na mboka na bango soki mpenza bokosala yango so bakotika bino so bokosala yango makambo bango bazosala na mboka na bino wana donc bayeba bazwa etandi moko azosala loi eza te ndenge alingi asala akozwa mpe mwana mboka ake afuti moko babengani mwana mboka ya zu place wana siko bino mpe bokenda na bainde wana na bachine bosala yango nano so bokosala yango mawa mingi mawa mingi bandeko vote ou pas eza nde kotia fin na gouvernement eza en place voilà bandeko na ngai donc vote ou sans vote te eza question ke d'ici pe lesiswana tobengana kaka bango kaka makambo esila bakende na bango okoya nsima na ya nsima tobengana kaka bango donc il faut s'organiser peuple bobima ndenge kaka bobima kokozwa baopposant na bino wana donc il faut ndenge wana donc et puis plan eza ke na bacommune nyonso kaka bosaisir kaka banini administratif wana esili nango kaka esili totala baya na masasi basisaka congolais nyonso tu quoi voilà bandeko na ngai